c'est notre émission Apprenons ensemble. Et topesi mbote na bandeko nyonso oyo bozo soutenir biso, abonner na biso nyonso topesi bino bambote belé. Et la fois passée, te lobela qui c'est la propriété d'une femme et bandeko belé babenga ki biso et ba féliciter biso ba baxi implice l'émission o tout ça là qui vraiment nzambe apambola bino ebele na bolingo na bino o bozo laksa et pas na biso katina la Bénédicte TV. Et les lots ça na bande ko na biso ba mama o baeko visiter biso katina la Bénédicte TV na émission na biso ya apprenons ensemble et ba kolobela sur la propriété d'une femme et na kati ya propriété d'une femme to baki toza na makambo belé o to koyekola et tozo kende malembe ndenge nzambe azosunga biso yango wana to kende na plateau to yamba ba mama biso o baeko tala biso lelo et puis bango bakolakisa biso o ezali ba biloko ba o ezaba nécessité o biso to ko utiliser pona bopeto na biso ba mama et katina na nzoto na biso et puis biloko mike o biso to ko utiliser pona propriété d'une femme to landi ba mama na biso to yambi bango na plateau. Voilà ne na uti ko lobela biso ke tozana ba invité na biso ba mama o ba yekati na plateau na biso et sur émission na biso tout ça qui la fois passée et thème na biso qui la propriété d'une femme. Alors la fois passée to yambaki ba fone belé ba découvrir bo benga ki biso bo encourager biso bo conseiller biso sur émission na biso o tout ça qui la fois passée c'est la propriété d'une femme to pesi bino bambo ba merci belé nzamba lola azon c'est la bino belé pona bolingo o bo laksa biso et les lots zoko ba toujours na thème na biso ya la propriété d'une femme. Alors to lobela ki to la kisaki ndeni moi ça cause la propre et les lots zongi na ba quelques produits pour na kolaksa biso ndenge nini mama akoyi ko bongisa nzoto na ye. Voilà tozana ba mama na biso na plateau to ko yamba bango ba ko se présenter boyo kapé bango et to yambi ba mama na biso a tozana mama na biso ako se présenter. Na pesi libota nzambe mbote to benga na ebele kombo na nga mama Hortense Ndongala na vandi na ville ya Diblin. Toyoki o eza mama biso Hortense moi ça papa Blanchard donc tout sepeli ko yamba kati na émission na biso na la Bénédicte TV et koto pe toza mama biso ako se présenter. Na pesi bino mote mingi na kombo na Yesu ngeza di première fois te si vous mona biso to passer déjà na émission ngai kombo na nga mama Manda na vanda na Dublin na Sorgue. Merci na kasa to moni ba mama ya biso lelo baye aba o yindi sana plateau parce que to lobi moi si aza fololo ba papa belé balobio mama Jackie ozo lobela kaka ba mama bon biso ba papa ba mama pe mususu oh mama Jackie ozo lobela kaka ba mama bon ba papa non to yena no pona biso ba mama parce que balobi soko o éduquer une femme o éduquer toute une nation yango to yena pona ba mama biso ba mama so to yebi malam to bongisa bandako na biso to bongisa mibali na biso voilà yango to zolobela mingi ba mama mais ce qui nzamba sali biso grâce na mikoleko ya et to ko le capé pona ko baksape implice na ba papa na biso ba papa baza patron donc balobaka ba papa pamba te papa pona roloba na ye moni aza patron foye ba ndenge nini okolobela papa na luzit nyonso. Voilà na kansato ki ba maman de ba se présenter siko tozo kende na ko présenter bino o ezali ba blo na biso oyo to bongisa ki pona kolaksa bino kati na émission na biso ya moko ya lelo to bandi na o ezali ba brosse na biso to lakisa ki to lobaki que mama do mwasi esengeli azaka na ba brosse mibale oyo eza po étirer ba saleté o ezaka na lolem de façon que munoko na yo ezala kitoko na ebité ya Hortense soka zana na eloko mso ko laksa biso bien moi implice mon pe biso to ko yoka ep. Pona kolobela pona likambo ya ko procès ndenge mama alaksi biso
ba brosse ezo dépendre na mutu. Mutu mususu asala la brosse 2 semaines, mutu mususu asala la brosse 1 mois. Soki oza déjà monoko no ezala déjà na odeur et bimsaka odeur na conseiller yo faut ça la brosse 1 semaine, brosse na Lidl net ba brosse honnête na ba Lidl ezala nango 6 na 1,50 €. Donc sur de soza mutu moko ozo brosser mais osantaka monoko no ezaka odeur okosomba paquet na mobimba na Lidl eza na 1,50 € pour la Schengen pour la awa 1,50 €. Ozo chaque semaine ozo changer na yo nde mama la ozo changer ma brosse pour obattre la odeur à monoko na yo ezaka ozo sula na mutu moye mutu ayoko mabe ezate wa eza lokwa moi conseil mais ceux qui neti oza na oka obrosa normal nde ezaka ndeka mama la biso ozui oyo ya pété ozonika po soko ozonika soki ozo forcer mine ozo bimisa makila epesa rappel monoko solo ba makila rebimaka epesa monoko solo yango moni mama amemeli biso même nga moko pe na ekoleka na plateau na ibete za na poste moko mais a conseil ya mama na kompe na deux brosses naza na pété naza na oyo ya makasi pona kunika lilemu po ba misusu baza na nzete wana o batunika wana ezokisa ba donc yango mama Alexis biso nzamba pambola deux brosses oza kwa pété nozoni kaminu no bien ozokota pende mama Alexis biso ba kote wana ezara ozu o wana ya makasi opaloli lilemu no penza lilemu ezala propre aprendre nazokisima papa mama ngala nyana tuna iloko moko na mwana neti bande kunsu baza awa basailaka mingi ba na biso oyo tosala na Afrique te so pe okoki osalela yango to oza obligé ka oza na deux brosses to comment te omoni biso banzeto wana eza te e bato bazala na mingi na ba Belgique France ndeko omona yango na ba African shop mais biso ezala te mais brosse no oyo makasi o nde na laxi biso oyo eza vraiment très bien pa na biso ko ozonga na Super Vali eza kanango eza vraiment makasi so soko nango omona penza lo lem na yo e koma penza clean eza penza bien. Maman, oh, Carrefour, on a Super Value, on a Lidl, Tesco, on a Lidl les athées, Marco on a Lidl les athées. Ok. Ming na soma on a Super Value, donc on tape na dans store et na Tesco, mais na Lidl a dit Marco les athées. Na kati ma. Na so temps ba rivage na bango ya bloqué utaka et utabalman wa temps to ko zwango. Ok. Na kati ma batende ndenge mama manda tuni nga na nzete wana Afrique ezokisanga. Oh yeah. Donc on a préféré rendre maman laksaki na sala ande na brosse. Na brosse ça va mais sur la miki nzete wana ouais to leki na biso côté ya mine na biso tozoke kolobela pona na o etali ba déodorant to lobaki mama il faut sokola kasi ya maboko na yo malamu tango sokoli sa maboko na yo malamu esenge na biso kozaka na ba déodorant voilà tomoni to laksi bino ba déodorant o ezali anti respirant o ezali body spray voilà eza nyonso mibale eza différent et autre monde ba komi 48 heures donc oyo et kangaka o ezali mutoki et kangaka ba port et moyen mutoki et bima ezate et nde total na ba reportage tango zo somba déodorant na yo tala o ezali na ba composition nango eza na aluminium free parce que o eza composé na aluminium ezo mema mingi ezo causer ba cancer ya sein donc yango wana tango zo somba ba déodorant na yo tala o eza na ba composition yango to moni esika ba koma awa eza na aluminium free ou bien osombi déodorant na yo naturel o ba koma déo naturel donc wana eza yango bien et ko sala penza ba dégâté ou bien osombi impulse eza très bien donc eza na problème ya aluminium te o e kozala ba cancer ya sein donc oyo eza bien ni tozana na citron eza naturel eza penza eloko moko ezo aider biso ba mama ata bana na biso et na kasa ba mama belé tout suite olaxi bana biso ndenge ni ya ko utiliser ba citron avant ba kende ko sokola surtout bana mibali
toyebi bana mibali so comme déjà na 14 ans bana biso mibali so comme na 14 ans ba dégager déjà ba solo moko ba mauvaise odeur. Donc nayebi ke ba mama soki nano lakisa mwana au citron te yango yo mama lakisa mwana citron eza mwana mobali eza mwana mwasi atie citron na ye avant kende na douche attends-moi 3 minutes ake ko sokola omona basola mutoki nyonso eko kende na yango et ata mama et ça peut bien pour la biso ba mama soki ozana wana deo te ata ozana deo mama citron eza nango produit moko naturel o eko songa biso pona kolongola basola mitoki na banzoto na biso. Ngai na kolobela ndenge mama alakisi biso mpona citron eza mpenza important tosalela citron tokokonte kaka na oyo te parce que oyo esalami na matière ya bamindele epuis batiango ba-air batiango air mosusu oyo ekosala 24 heures oyo ekosala 48 heures mais puisque citron eza naturel so mpenza eza na ba-air te so mpenza yo moko mama okoti na douche oniki nzoto na yo bien nde baoloba avant même okota na douche so oza mutu aime sous citron oyo esalaka baallergique okobanda na oningi okota na douche otie mais soki ozaki mutu déjà se otilizaka no mpe citron eya mpe bien ozwi yango otia yango otia mwa 10 minutes ekoti alokoti sikoyo na douche na yo sokoli après ando jusqu'au badedura na yo opompe ekoyede mpe yo obima solo moko ya malamu mais so ozo compter penza kaka na ba oyo parce que oyo batia yango musu ezala 24 heures musu ezala 48 heures wana eza nde balobaka mais so mpe ovandi na mpe ntango molai otie mpe boye na nzoto eza nango susolo wana eza nango te parce que mutu so azoteka eloko na ye akotia na ndenge azomondele ya lilia otiela bino 48 heures mais eza nango wana te yango tozo préféré mingi tanke biso bamama tolakisa mpe bana na biso citron eza naturel so omoni olingi ozwa oyo jaune oyo te ya vert nango mpe ezala yango otia yango mpenza ekosala yo mpe ezowumisa osolo moko kitoko mpe so mama manda aza na likambo mpe akokobakisa elo onga na obakisa na citron nakoloba bamama so ozwi neti citron na oboye okati yango boye avant osokola otie na sa mapeka na yo ezodépendre na yo kosala sous 5 ou 10 minutes soki neti oza no allergique nango okovanda nango mpenza minute mingi tata mwa 2 minutes otie osilisi soki osilisi na citron morceau oyo na douche kozwa te ke ozongisa yango awa obomba non kaka ndenge osilisi na douche ozosilisa na douche ozobima na nini na poubelle nombala moko ozobwaka yango mpo so na motu mosusu akozala asaleli yango boye atie na bage boye atie yango na frigo non eza kitoko mingi te neti osilisi kaka boye mbala moko obwaki yango lelo nakoba surtout na bana biso mpe ya basi surtout na bana biso ya basi omonaka yango na mwasi ozokolakola me oyoki mpenza boye oyoki mpenza odeur moko mabe makasi citron oyo eza très bien na koloba eza très bien makasi nakozwa otie na ododorant te mais kaka ndenge otieki citron oyo ekozala garder mpe fraîcheur no bien banda tongo tipo quoi mais otie no ododorant te donc tokonte kaka na badodorant te ndenge bakansa alobi tokonte mpe sur citron oyo po eza vraiment eza naturel nasaleli yango boye obwaki kotia na sachet te kotia na frigo non mwana mosusu akoyeba te atia yango alia to nini esa vraiment kitoko te oyo mwana kobakisa na citron nga nazobakisa na oyo mama amanda alobi nga na afrique en tout cas na banda osala citron na afrique mpenza bamafuta ebele ya solo ya oyo batia baparfum ebanda ekolinganga te banda osala nini na bi citron na nga na fini yango na mafuta mbila voilà tie na mélanger yango na banda kosalela en tout cas citron eza mpenza ezogarde puis naza mpe na témoignage ya citron nayebi mpena ndeko moko mpe azalaki mpenza nini na solola na ye nayebi se esalelaka citron asaleli citron ozosentir ke mapeka na ye mpenza ezalaki kobimisa solo akoma mpenza normal parce que eza ndenge toza na bana na ndako oza na bana ya 5 elingi koyeba te 5 nyonso bakozala solo moko kamso mwana kati ya mwana moko omona veya asantaka solo soki aleki koyoka solo mais citron mpenza eza na témoignage ya malamu eza kaka mama eza kaka mpona mapeka te omoni citron etetala me monoko
même odeur ya monoko etretaka na citron soki surtout oza osantaka ke obimaka mingi solo ya nini okokonte mpe kaka na oyo te mpo oyo mpe eza na minute bapesanga okosala mpe na kati ya brosse no ata mikolo nyonso te na brosse no fini mpe na mai no ya citron otie mpenza ozoniki otika mwa ndambo evandi na bicarbonate otie ete elongolaka mpe odeur na monoko donc citron eza bamisala ebele esalaka na kanisa toza mpenza beni na koinvite su bamama na biso kati na plateau na biso na kanisa yo ndeko oyo ozotala biso ozobakisa deja un plus na oyo oyebi yango tozosenga na bino bosabone bopartage bavideo kobomba yango mpo na yo moko te ma chérie partager mpo ndeko moko mpe oyo azalaki ta mosu na ignorance eloko moko abakisa mpe un plus lokola oyo obakisi tokei kolakisa bino oyo ezali gel douche oyo ezaka mpona kosuka oyo ezali partie intime na biso ndenge mama balobi na biso soki omoni ke olingi na ko utiliser citron te utiliser na yo oyo tosomba yango na pharmacie tosomba yango na boots mpona biso bato vanda na Irlande eza baproduit eza yango moins de 5 €. Eza vraiment très bien. Et ce on sombango tala o bakoma ba pH oil parce que ça ba produit moko dermatological. Donc eza vraiment ba sala ko kapona ko sukola ba partie intime. Mais tozo ko beta CT tamozo sokola nango ko kotsa ngona kati ya nzoto na yo te mama. Ezaka pona kosokola nango libanda yo jeune fille na biso zolanda biso eza pona kosokola nango libanda donc pe eza ba parfum moko doux donc eza naturel eza sans parfum donc eza ko parfum doux mais eza sans parfum to ba komi à 94% naturel donc faut ko somba ngo na pharmacie d'où osombi yango na boot donc après ba période na yo okoko sokola nango meza petelo mo sokola nango mikolo nyonso non alobi malamu mama penza la biso malamu mais côté ko sokola nzoto nazobeta sete mama please mwasi asokolaka na tongo te na buto mati na mbeto eza conseil biso nyonso poto ya kolika ba plateau toyoka conseil ya ba mama to landa bango de tozu maele keke so oza penza ya kolemba uti musala nde biso na bapoto toza misala makasi tosalaka nde mama alakisi biso uti musala oye alakisa biso brosser mino kitoko otie mai na yo okoti na douche osokoli nzoto na yo kitoko na eloko nde mama alakisi biso bagelo osokoli nzoto na yo kitoko monte ntango kokota olati elamba na yo ya kolalela ntango mpozo matala na mbetu ozala kimia yo mona lo se sentir bien mais c'est maman lobi ke awa mama eloko ekoma opesa pasi nde biso na poto batira biso ba légette ebele batira tila biso maman ko pensa légette te o ye na moki ofi légette on bandi ko pensa matina mbetu mama non parce que makolo na biso edégage nde ozaki na quête journée mobimbo ki musalo zongi déjà c'est makolo ezobima déjà solo à part na tolo banzoto makolo na yo ezobima déjà solo donc soko ye na yo pena mama osisi musala na onde mama alakisi biso okoti na douche na yo obose mino osisi nyonso okoti na tango ozosokola osisi kosokola na yo omote ke tango ozolata na yo changer makambo nyonso oza free tango ke mata na mbetu na yo ozolala penza na kimia nyonso donc mutu moko akoka mama azati biso nyonso toza kaka na koyekola voilà et nzamba pambola penza ba mama toza penza beni na ete soki mama manda pa ko bakisa biso un plus na vie ya ba gel oyo elo ngana okolo bakaka po marque o na deals pe neti biso na ana irno na deals pe ezali na deals pe za ba komana ba kaka donc eloko moko kaka mais pour na ngana on préféré au sombi ngata na boot mais na pharmacie pour na deals pe za nango ezala bilo kebelo kutango itanda mina ngo pe bele pour na nga non préféré maman ce qu'on use oyo osombi na dit pardon osombi na boot na pharmacie ko ça la deals te ezala encore même produit même combo au moins pour les gens 1,50 pour les 5 on a qui na 1 pas 1,50 mais ça ça sous ba
tout son tiré ça même pas 5 euros net oh na bouche zango ba 3 euros et quelques et ça même pas 5 euros parce que 4 euros pour la 10 ça na 1,50 to ba te que na 10 pour ça 1,50 pour ça 4 euros na kima na 4 euros non somba ngona bouche be na pharmacie on encore ba ça yango wana nzamba po maman chacun na kobeta cité lisusu ba maman tant toujours chocolat to e ba bien konika malgré to laxania soute parce que toza basani na nzambe ba nzambe mais na nde to loba même ba maman nous comprendre to e ba konika ba partie na biso etime bien parce que so oza les gens nzamba pesa na yo pambola yo penza yeba penza konika ngo bien parce que cause na biloko nyonso maman zo laxa soki tozo traiter banzoto na biso bien te ato leki ozaka solo biloko yo eza nango tozo la saka tozo utiliser mais maboko na biso mte salaka oui maboko na biso salaka tango zokota yo moko yebi ke funa nika partie yo vraiment nini et puis maman la kati pe a douche a umelaka maman za mutu te lokwa bali wa obimi parce que biso oza lokwa mama mutako umela na douche biso toza ba partie moko net ba partie na biso to kola ça t'aime na yo mais c'est quoi lozo e ba ke partie moko pena la lela ngo pela fou vraiment parce que la partie on les appelle ba ni mo bimaka so penzo ça yango makasi bien te ozo comprendre ka moza ezaleka donc faut vraiment même ba jeune na biso koye ba penza ko umela take mwasi ko umela zo tanga na douche ozalo pe mbangu te tango zo so ata ebele na douche ozo bongisa tango kobima okosa pe banda tongo osokola na tongo tipo kwa mutu pa ye na yo yambi azo ebanete est-ce que sokola ki euro est-ce que so donc zo ezo la saka ke osakaka ko so 8 ans osokola nzoto na yo bien maman okozanga ka o ezali protège slip te et puis to la sabana biso o ezali protège slip tant maman zo ke posa ba course sombela bana parce que bana biso ata baza mo ba jeune fille mais mo ba bossa na ba bloka mikemke biso ba maman tozana pona ko aider bana biso donc oyo eza vraiment important pona ko protéger slip parce que aux attendre sous la place moko ke au sa petit besoin et okende boye papier zaté alors tant ozana protéger slip na yo et ko protéger yo. Donc moyen au dégager ma mauvaise odeur et moyen au dégager ma mauvaise odeur et aux alatés parce que autant on utiliser mo so moni que et ça les inconvénients moko ko changer au changer donc très important ba maman to ko kozanga ka yango te puis pona bana biso na kansa ba maman bazala na ebite so ba ko ba ngai ezate différent ba qualité pe belé comme mutom tazana na marque o elingara ye ngai sikoyo onesi ya Tesco elinganga te ngasko elinganga ya Lidl so la tenet o ya Tesco tam susu pe mama mususu o salela ngo te ponga na sola ba mama musuku to mama pazuluba alata su effectivement te boso da mutala ta su effectivement te donc ezali ko ba ki atisa ngo te mama musuku yoka o esala ke mukusa eza wana net ngala mika ya Tesco na ko sanga mukusa da esko la bando sele ya Lidl naza sko na kimia na sala kaka ya Lidl mama amemi oyo ya Tesco parce que Tesco elinga ya ce que moni osomi marque oyo ya Tesco et ce que moni que et ça aux allergiques na matière oyo luka mususu o luki mususu o moni que eko simba yo o eko sala yo ba mikose te o sala ba mikosate voilà na ebité ya manda ngala compléter ka pour les ba maman mususu moi na koksi 10 ans ayende ba tira protège slip te ezama be makasi surtout si to na bana basi na ndako au mona aza mwana muke su 9 ans motali nzoto on dirait nzoto ya mwana 15 ans et ça vraiment bien ko banda bana ba protège au avant et ça bien makasi na bana ti maman to sa lobini tingai o ya Tesco elinganga so na chanka esala ngaba mukusa ya aldi esala ngaba mukusa ya dan store pe nganga tika so ya Lidl kandi mpelinganga ba maman so izaso ke neti blanc par exemple na ngaso na kesa ba course ate zana ngo nazalaka na sombi na bwaki pa bana sombi na bwaki na lingate zanga na ndako mama muso mona sale un mois
est-ce que protège après maman ko sombe la mona tes amabe surtout na ba jeune fille na biso boke ni bala sika protège slip et ça nécessaire au vendre bana tongo salis ba pipi ok ozobe ko au vendre bana ko solo mo ya mabe et ça que au fin ça la maman et maman la kisa ki o malamu te o changer o ko changer na voilà et ça na mo ba qualité ya ndenge soko lingi ya 20 € yo muto koyeba et ça nango ya talo le papé ça nango ya 1 € et ça nango yo ko kaka mama o ma ko ba talo lempa ezana ngo ona sama di ro go somba ti ate ya wani ro ezana ngo leader ezana ngo za ku même pas soupe 5 €. Moi je peux même pas 2 €. Ils ont dépendre quand na yo mo mama. O wana encore ba kisa yango na pona protéger. Maman chakinga to sotaki page moko parce que avant to ba protège to zo lo bela pour les ba sous-vêtements. Maman okosala na sous-vêtements 6 mois tezé belé maman. Sous-vêtements 6 mois ezé belé. Soki olati to bato ponaka. Poni maman. Naza sur maman jakita ko maman na to na fuito do lo bani soto ke na poto. To ko basi a poto. Mais maman 6 mois na sous-vêtements maman to changer après 3 mois oui pour changer pour nous boire qui na yo qui nous na ya pépé soko boy na parce que biso ni net nga za buna la tama ya pépé na la tapete ki mas na tapé ya kombo so ki ya ni la tapé ya pépé ya pépé pas za na yi na sombi na ye na lokoti nyonso wana na jui na boaki na remplacer faut to remplacer parce que mange que l'idée to tanda bilamba ndaku ba tiro wana ekota ka nde to tanda bilamba ndaku moi na Afrique moi ezali moi ya ya nzambe so ka usangeza différent mais yo suko maman ça na sous-vêtement moko 6 mois une année voire même une année ça vraiment mabe pona biso basi ozomona eza pe tozote yaka ba mama te même biso ba biso ba chaîne na biso moko tozo donc soki ovandi après 3 mois tirer nyonso boaka na yo mama na pena la longola nyonso na boaki après ton ok shop et pesa nga ko kana na sombi ba belesi attends ndenge ezali ya ndenge olobi pona ko ba sous-vêtements na attendez ezaka même susumba moko longola yango okotsa na machine ezaka pe malamu te il faut zana moi cantine na yo biso bengaka cantine moi so na yo amuke ezaka approprié pona ba bikini na yo pona ba lingerie na yo ozomona ba mame bonga biso ba lakisa biso na Afrique tant que sokola oniki mbala moko et so tant so ezate ozala na so na yo amuke bien basi no amuke ezaka pona kocha o ezaba lingerie na yo ba sous-vêtements na yo tango otia ngo oniki otia na savon ezali et okokinde kokende ko rincer na machine mais ça te ka ndemo longo longo mbala moko na bilamba bano sangisi non wana eza propriété te donc tolobi tozo la propriété à ba maman donc il faut to ba maman to zala vraiment propre na makambo belé surtout na banzoto na biso na baxelo mama mon lobby n'est pas dit que ka biso ba maman na ba jeune fille ba jeune et puis ba papa bino wana pe eza vraiment nécessaire pour vous ala nango na vous c'est notre exemple ntinanga moko po ba binga moko na liboso na jeune fille nanga azana nini na ye asokola ngo na ba machine tina maboko na sombele vraiment ça na cantine ya tsaka na yimo azoro penda na maboko azoro nika azopena nini na kati ya chambre na sombela ye atendaka ngo na ba chauffage te surtout biso ba mama tozala ba nini wana tozalaka oniki slip no tandi na ba chauffage tozalaka mabe makasi sans le savoir bani na nga to benga nga sing ona mikiko to lampe na leader na home store pe za na ngo ye ou bien ba net nga na za ba nini wana ba pesa wana ye kotanda wana ba chauffage bo eza mabe makasi to ye bati to zo mikota surtout biso ba kota malade yo moko sans le savoir na ko repasser pe ba bikini no so eza ko tonde ba mama ba lobi et eza so osokoli yango surtout so trempaki na mai osokoli ekaoki surtout ba oya ba content
kolekisa ngo pe faire eza pe malamu mpona koboma babactérie ki na biso tolobela sikoyo oyo etali baserviette biso bamama tozalaka na baserviette moko te mama azalaka na serviette na ye oyo aopangisa nzoto na ye oyo eza nango ya moke me ya minene tozala nango moye tomema ngo a na plateau eza te baserviette ya minene mama mpona kopangisa nzoto na yo e serviette na yo mosusu oza nango ta mosusu koopangisa ta mosusu mwa na bapartie intime na yo mpo serviette tika oyo opangisela nzoto yango mpo opangisa na bapartie intime na yo non yango fo eza na serviette nango e nzoto pe oza na serviette na yo ya monene ngai neti nga ana ndako mutu aza na serviette na ye na papa aza na serviette na ye nga mpe na serviette na nga donc eza bongo nde tokabolaka bafoto na biso bamanyuka na biso voilà baserviette na biso oyo toza nango ya mike oyo nakanisa toyebi biso bamama importance ya baserviette oyo donc mama nyonso mwasi nyonso to ya libala akoko ozanga baserviette oyo ya mike te parce que importance nango ezala na kati ya chambre nakanisa bamama mingi nde tozolakisa ngo bayebi utilité ya serviette oyo yo mama oyo ozalaka na serviette te ozalaka outilisaka bapapier eza vraiment déconseillé kopangusaka bapapier wana serviette oyo eza très important yo jeune fille na ngai ozotala biso jeune marié soki oyebi utilité ya baserviette oyo te banumero na biso ya fone ezali benga biso tokoexplike bino utilité ya serviette oyo ya mike oyo ezalaka toujours na chambre mama mwasi ya libala jeune marié okoki kozangaka yango te mpona baserviette neti oyo mama alakisi oyo eza bapartie intime na biso okozala nango mpe mibale kopangisa eza nango mibale mama atiki mosusu oyo okosala moko elongi moko bapartie intime oyo nde ya nzoto tanke mama mwasi jeune fille okozala na esui moko te kaka moko oyo yango kaka osalela nzoto osalelaka elongi bomoi biso tala toza yango ebele yango tozolakisa bino oyo ya mike oyo tobomoni donc fo ozala nango ebele mama alobi ya chambre oyo nga naye kolakisa elongi na bapartie intime mosusu nde outi no kosokola mpo ozala lese mama oyo na dance store mama mama dance store eza na 1,50 on a dans le store 4 euros. Tant que na Schengen 1,50 4 euros. Donc ils n'ont pas même 10 euros. Aujourd'hui, ce que vous avez mis ça tout, au comme pas même 6 euros. Dans ça sur 6 euros. Moins de 10 euros. Voilà. Mis ça tout. Et puis je suis pas maman. Tant que jeune fille, ou azapé azoke ni bala, et suis basala nango 6 mois te. Et suis na yo, faut sala nango parce que bisonet nga za na koki ko sala et suis moko une semaine te na koka nango te. Parce que naza mutu naza allergique ba bouton, na sala et suis nanga 3 jours puis 4 jours. Ce qui net eza ya pembe na sala nango 2 jours. So eza ya couleur na ko sala nango 4 jours. Mais eza pe na ba mususu pe baza allergique kolekanga basala nango une fasali atikuna donc ils ont dépendre na mutu jamais na mona rabat mususu mona esui ya pembe komi kaki komi oui en tout cas na éviter maman da soir ko baksa on a baksaka na ba serviette na biso o ba mama biso stomoni babi mutu o akoka azate chose zaka ko apprendre quelque chose ko apprendre neti na kwa serviette o neti ya pembe boye bon ça ba mama mususu a juste bilamba ya pembe boye asanso bilamba couleur ga neti na kwa par exemple neti ya nga moko nga bilamba ya pembe na nga boye jamais na sanso bilamba couleur atana bana na ndako baye ba so ba otila nga bilamba na machine basangisa boye te pona mona so kaka ezuka ka tache nkeki pona longola ona otango pembe nga na ndako na zanga na ba serviette ya sika na zanga ngote okoyamba mupaya boye mupaya ye boye opie serviette akalizala ya kitoko mingi te na bose ko lobana iloko moko pardon boko excusez-moi na kota ba slip mamoko zanga jamais ba slip ya réserve na ndako non okoyamba mupaya muso ayi kolala bose ni slip olata ni ana iloko olata te donc to lekide on a parce que ba serviette o amiki ba serviette na biso o amiki okotia mona quel na cantine nyonso te na so nyonso te na so no oya muki otiaka basilip na yo yango ndoko use
oko utiliser pour na kotia ba serviette no oyo yes yati ba serviette na nga oyo na zo mona tia na machine na bilamba bana na nini mabe makasi yana bana musuba za ba problème allergique o mona ka mona ba examen so sila te ba nini sila te peut-être pourquoi neti oyo boui o eza ya biloko na biso ya chambre na ko tiango jamais na biloko abana mama manda kati malate oyo okoki ko solonka na maboko si na maboko moi neti oyo eza ya omoni oyo neti eza ya pembe oko trempa ngo pe na mai toza ba produit mususu eza kelongolaka ba tache eza javel te donc eza ngo ka vanish wana o trempa na vanish allez so aussi au rincer na yango otandi wana si ko zango te ke boye ozwango na bilamba banu sangi so te na machine no o koza la ka apart na on lo ba onga na salela oui eza na tontine na ngai na ko bale tinga bilamba bana na ngana sangisa ngo na bilamba na biso ba papa na mama te na taka machine bilamba na biso ba parents na taka ngo apart ya bana pe na tiango apart quand to sepe biso no sondenge ba mama vraiment bazo baksabiso ba implice na ba idée na ba conseil na bango vraiment toza béni zamba pambola ba mama la biso et koya na bon pende zaki bénédiction pour na biso et tozo laksa biso ba poudre oyo ils ensemble na parfum to le baki mama esengeli kozana solo moka kitoko sur ba bébé oto mona eza déjà et ba dessin ya rose donc poudre oyo balobi et tangozo somba poudre dans la poudre au bakomi talc free ou bien poudre oisa naturel donc poudre oisa naturel eza na ba produit ebele te o eko memela biso malade na nzoto parce que babi ke tant biso ba mama to utiliser ba poudre et ko za pe tant na moi mouvement mo poudre pe eko kota na kati ya nzoto na yo mama donc ngwana tango zo somba ba poudre na yo tala o bakomi naturel ou bien o bakomi talc free. Oui, ils ont un talc, mais ils ont déjà un produit naturel. Donc, poudre oyo, et ko aider biso, ba maman, pour na kochango, na nzoto la biso. Bisika nini o biso to ko utiliser poudre oyo. Soki maman oti na oko sokola, aussi o lati wezali bikini na yo, et na mipende na kasande to la sa pour moi to la sa makolo ezate. Na mipende na o na ba cuisse na oyo, ozu poudre na yo, oko pakolango, lokola mafuta opakoli na cuisse na yo opakoli na cuisse na yo po tanto tambolaka to sala ba frottement na makolo et ato toki omona oko dégager basola mutoki te parce que poudre oyo eko kanga o ezali ba mutoki et puis eko tika na odeur moko ya kitoko ya parfum ya rose po eza ba parfum moko doux donc eza pinda conseiller pour la biso ba maman okoki ko utiliser poudre o wapi na se ya mabele na yo donc sokola ti soutien na yo ata otoki omona na sa poitrine na yo ozala ba mauvaise odeur te donc so aussi si ko sokola na yo pakoli mafuta avant o lata o ezali soutien na yo ozui poudre na yo oti na se ba poitrine na yo okoki ko chango na kingo na yo donc nde ezaka ke moto zo ba parfait to tchaka na banzoto na biso na poso ezate donc parfait eza pona elamba donc elo o biso to ko tchaka na nzoto ko za muke o de colonne na ba poudre oyo voilà na kasa ba mama pe ba bazan oyo ko bakisa biso à propos ya ba poudre oyo ngana ko bakisa poudre oyo ngala salela ngo na sala ngo pamba te na banda déjà ça fait 2 ans na sala la poudre oyo na koko sala nga kaka na tongo na muki na suko na ponkusi mafuta na ngade mama laxi na junda ma poudre na muke na che na ba kotoyo de ka toujours laxa moi to laxa te parce que toza ba na nzambe na za si toujours comprendre donc aux poudre no ndambu oche oyo eza nango vraiment oyo nde na sala ngo na butu parce que eza odeur moko ya doux okoko tiango na nzoto pété soko oza no allergique na nzoto ataka na robe na yo ya kolalela opompe na yo eza penza kitoko bon na joaki pe mituna moko avant que tu mariage ki abenga biso l'émission
mokomisi na banda koutilize yango ser moko ayebisi nga eza mabe parce que oza mwasi ya libala ozolala oza mwasi ya libala okotia biloko na te mpo msu papa boyeboye nga na explike ke nasala yango te ke mpo na déranger papa nayebi nazwa yango kaka moke natie parce que ata nde tofinika bakwete tobosana te ke ata toza na hiverne kati ya kwete so umeli etotokaka nazwa yango kaka moke natie na nga na baparti moko ezaka ya nini na ndamu natie nde mama alakisaki biso eza penza en tout cas kitoko ata yo mosola moki na ntongo otie penda robe no boyo koyoka penda solo moko ya malamu mpona utilisation ya poudre babi teke oselaka ya poudre oyo ekoza po biso ata oza na Irlande ekozala bato ya Belgique France Allemagne Suisse baa na poudre oyo te oke osomba ne quelle poudre oyo olingi oyo ekoki koede yo siko neti nakoba na exemple neti na nganga soki neti moko wana moni na matiba poa ero ozokele byo moko oza kose frotter boye ezosala nini bo soko otie poudre esala mwa bien ata sokende otoki na yo poudre oyo ekoyede na bika poudre oyo te po oyo toyoba oyo eza marque toza ana Irlande ekoza bato ya Schengen baza na bango na ngo te okoleka no marque mosusu po mosusu na ete akoezaka bavague soki banini soki oyo yakini wana okoutilize no yango eza vraiment bien makasi bapoudre okotala kaka oyo bakomi talc free ou bien naturel po batalc wana ezokoze bamaladi ebele na banzoto na biso bamama donc yango wana ntango ozosomba biloko na yo faut otangaka mingi tirer vraiment attention so obendeli biso vers abonné allez totindeli yango na poste voilà donc nde mama ndalo bezala lokuta te ya solo pe otindeli biso baabonné penza osabonné 20 personnes. Allez, partager. Like deleka, moi like, moi like ça la la poste non nging ba ekotiki là. Voilà, ya boti la biso ba like s'il vous plaît. Maman, ocha ba like. Ya joie de kasala. Waza abonné penza. Abonné à Bénédicte. Yo ka tête le dit ma fille. Balobi bendela ba mama ekwea te jamais ya ba mama ekwea te voilà to comme na biso na suka tozola kisa biso o ezali ba robe de nuit ba robe de chambre voilà et biso ba mama ndenge ba mama bateya ki biso et na émission la fois passée tokokola la kate mama outi cuisine o lambi esili okotika mbango na chambre lali sans sokola sans changer bilamba non ba mama photo zaka na ba robe de chambre yango to laxi bino toza ba robe de chambre toza na trois sortes la ben dit toye mabe ba mama toye mabe parce que toyoki ba mama mingi ba robe de chambre tozo négliger mama ko négliger te to moni ndenge na cuisine dolamba kitoko ba papa tanga monika ndenge otandele message ya petit eza ndenge mone esika tozoki de kolala ba mama o eza na été tango été yaka ngo makasi wana osubi robe no boye ma chérie ola na robe no o tango nde ba mama balobi osokoli kitoko otie mwa poudre na yo tango zoki de kolala olala pa kitoko pona nanu yo moko eza te ke tricot netika osela ki musala ok osokolo ozuka tricot ozongi sina nzoto non il faut toza na ba robe de chambre ba culotte de chambre na biso atomoni o eza pena etendenge ezoya boye mama olateli papa ta mwa boye yo jeune fille ozotala biso olateli papa boye ozomwa te ke ozosala makambo bien ata yo moko obanda ozoba cadeau et pas mobile na yo sozo bosa na kosi ba mama ya bon baksa na ata bino moko ko kato baksa ezala pe moko te tala yango moni ya beti yo ya beti tala ka pe cadeau bien na liboso yo moka oyebi oya ete tango chango na mwa kilo chala mamula kisi soko beti yango boye ya tala na yo moko penza petit moko grave osokoli pe nzoto na yo bien alotie poza kolo ba pyjama ya suka
Eh maman photo somba ba pyjama eza très important. Maman de chambre. Ngana ina bakisa mama yebi ngana kolo ba pyjama nga na zakao ete ba pyjama na neti oboy. Ba ete boy mo dini bo no mo bo na miso abana te non voilà na miso na tongo soko la muki na yo ozui peignoir na yo na cheli kolo mama ozui peignoir na yo neti eza culotte boye okozo peta msumwa pantalon na yo peto appel na ba pyjama na biso ba pantalon na tongo tango la muki ozui pantalon olati ozui peignoir na yo ocheli kolo okobi maboyete na salon peignoir pa bilaeza na na kobima na miso bana na nga boye jamais non bien sûr poto mais koza ba bantu na kobima jamais na miso bana boye oui na lati ni na nga boye na chambre avant na bima na suis peignoir na nga peignoir pe o ya hiver te non po ba peignoir ya hiver ya été pesali peignoir na nga léger na bakisi na nga likona kiti na nga na se ozo mais c'est très important et na batu susu pyjama ya hiver ok nango tina été why ata ba pyjama ya hiver ezali mais vu que dès que so komi na ba temps oyo na ba magasin ezali soute si donc awa biso to saison na saison ezana na ba pyjama nango maman na climat ezana ba jacques to beta c'était parce que omoni ba pyjama o to lataka tamso mona malili eza makasi ozu pyjama wa pantalon à kilo na nini yango to matériel na mbeto na Jacques ouais faut ce que to beta c'était pour ba batam so bakasa maman Jacques a te biso ke to la na ba pyjama o ezana ya ba pantalon non soko ni ok no pena kula no à l'aise na mbeto na ibite zo dépendre na mutu pour na ngapela pyjama ya makasi on to lata wana ndi to za muso vandi na matalon na mbeto na filika sous couette pour na ngala ko karte ya momoni même ici hiver na sala oyo maman manda ola sabiso oyo wapi robe oyo ngala sala ngo même na hiver o ndi so mali les ali na lati na oyo o chauffer ka ndako bien na lati na o poto no ke na sa couette na à l'aise na ebite po na nga si na diana na hizo koyo nazo o wana leza ka wana pesa ka kilo na matala finika tukanga na koka eza sikoyo eza makasi batu mingi pe bakokaka oyo te si neti nga na kokoloba mama pardon neti nga na kokoloba so malili eza makasi nga oyo na kokango te na kokango te na kokaka malili nga fana tabenza oya kilo wana ya pyjama wana soit mo ya ba makaku na ngo pezalaka mo na lati na nga pe wana poneti oyo nga na kokango te malili suki ya makasi ngalo bateke ka olo bakaka boye pona ni non poza na plateau non oyo malili makasi nga na kokango te ba mikolo nde o boye ça va mais ce que tu malili makasi ba oya makilo wana o neti penisa teno o tya mikolo o avakanga oya makasi wana na kulata mona hiver to ilo pe to lo ba mi ba les autres dépendre dialogue na bino na papa ça ba papa mususu balinga te moi sine alata wa pantalon les autres dépendre ndenge bodili na papa partenaire voilà neti ngai partenaire nanga akolinga ku tata muke na lata wa pantalon en te na mo na préférera na hiver na zwaka nanga oyo parce que oyo mtu elenga so to kontina biso na été na zula oyo ya lingaka eza robe mais eza la pantalon te so dépendre na voilà yango wana faire conseil kuto ata pe ngai pe nde ba mama balobi ngai pe na hiver oya boye na kokango te na kokate na yoka malili makasi mais na olata oyo eza ya pantalon na eloko nango ya likolo voilà po oyo soko olata ngo boye eza trop léger donc eko ça nga pena passe lo baso na chauffer ndako makasi moto ekoti na ndako ande na kolongola nga oya pantalon na lati oyo bandeko nyonso obolandi biso na émission na biso mokona lelo ba yaya ba mama et to pesi bino vraiment ba merci na temps o bino bolekisi pona ko partager na biso émission oyo nzamba pambola bino et to succès na o ezali crème ya main ba komi hand cream donc oyo eza pona biso ba mama to simbaka mai mingi to kendaka o simba mai ozo sukola basani mo nde to lobi ba mama o ko za mo eloko moko po niki na maboko alors esengé na biso ko etizaka o eza ba crème ya main pona ko adouci o ezali ba pomme de main na biso yo mama tango ozo simba papa boye maboko ekuba eza na sens te
Et ça, c'est maman, faut maboko ezaka petre, maboko faut ezaka tendre, il faut tirer ma crème de main. Nakasa ba maman puis maboko baksa crème de main na oboye, maman. Oh déjà c'est ezana onde to fongola ki, o tie crème no boye. Tout le temps, on peut tika nango na cuisine. Voilà. So mi amata mi balé, maman. So mi balé, so ça na Allemagne, na moni on de uta Allemagne. Tout le temps. Maboko na yota, maboko elemba, tant pozo pesa tant mutumbote, de batu kuna na Afrique ba comme ça o ba sa poto maboko makasi, mais so pesa no mutumbote boye. Maboko elemba na donc on a biso pe maboko makasi te. On a nini maboko, ozo utiliser wana so ko sali na kitchen osisi. Au pangusi maboko no bien ozui moi crème na yo otie okope opesa tade corona pe kene na otozonga ka opesa mbote ya maboko izakaka ya kolemba voilà ngai na bakisa net ngapa na ngai na cuisine na banazalaka nango mais oya alimente mais oya nazala na sac na ngaso na cuisine sac na pesa na cuisine na cuisine nazala nango na sombi na tiamoka wana sombi da sauce kwa basani a tiango maintenant ba koma ko sala na des autres bana na longo la kango mais na sac na ngaso yepa na ngana ndaku na nga ndena za na sebo no na sac na ngana se so na simbika mai na siko simba mai na zui na panguso maboko na zui mafuta na ngana ti ata bana si baeba akuta simbine mai likola kitima ayo senga nga en crime na pesai et ça vraiment nécessaire pour na biso ba maman et na bilo musomo na lo muka mukio négligeango mais tout ça très important na vie na yo bana moko on a encore baksa pour en crime yango wana. Ouais, na kasa tout suite na to comme na biso na suka ya émission na biso et to pesi bino merci bande konyoso o bolandi biso et to zo ndima ete bo baksi ba un place na ba vie na bino et ce qui est eloko moko ba mama ba lobi na émission oyo et c'est pe ici yo cha like et vous savez biso bien makasi bo partager ba vidéo ba jeune fille na biso bo s'abonner et ya ni moi ça papa Hubert na France na Paris tout moi ça bana o alinga monzele et to pesi ba mbote belé bo partager ba vidéo bo like na tiki ndiana ba mama pe po to clôturer na biso émission na biso to pesi ba tu nyonso bande ko nyonso mbote o bokolanda émission oyo esika oyo to sali berer to za batu bozo bopesi na ba commentaire ba sima to bongisa susu nenge to kuya to sala émission na biso en tout cas nzambe ya pambola bino na koki ko inviter su bande ko to s'abonner parce que makamba malamu ya next time pa fatogo ya su na liloba nzambe parce que to za basali na nzambe tozo sala ngo te kaka pona biso mais tozo sala yo mama oyo biki kende pe ko bikisa bato mususu ta musu yo yebi nyonso osala rango bien mais eza na mwana moko quelque part eza na ye orphelin azalaki na baparente po balakisa ye yango ozomona nzambe apambola mama Jackie na likanisi oyo azwi mpona koyeba kosunga même biso basi ya mabala même bajeune fille na biso baokende mabala soki tozokota mingi na la Bénédice TV et que ça va penser kitoko makasi parce que tozoyekola kaka kolamba te mais tozoyekola pe propriété ya nzoto en tout cas bo s'abonner la pesi mbote pa ya beti s'abonner 20 obondika 20 abonnés ozwi na yo maman nyonso jeune fille oza na France oza na Allemagne oza na Kinshasa oza partout oyo kolanda émission so ka s'abonner 20 personnes to tindeli yango et par colis free delivery na pesi mbote na famille na ngamo mbabaze belé so na lotanga ba kombo tiji to zalaka na pesi mbote na famille na ngamo bimba ba onyoso ba oyangai donc bozala motema nzamba pambola bino na pesi pe merci na mama pour nos opportunités opesi biso surtout les na plateau na yo na yebi ke tokoyaka kaka susu donc bo s'abonner massivement donc boza makambo bien biloko bien ezala atoye pona ko chola muntu te esika to moni ke to beti libaku bolimbisa biso toza batu o aza parfaite na mokili azate o pa moni ke kote muntu sala ki mo erreur fait lo baboto ato lobi o a komela biso me ya kofinga te na ndenge ya propre ke moni kote bo sala ki befaki bolobela ngo boye ezala bien makasi donc nzamba pambola bino nyonso tolingi bino mingi donc
Merci, à la prochaine. Nena baksa lo mona bosani nde omuli ba mama ngengi na plateau babi glo nde makambo. Babi mona moka muki. Mais là makambo ba mikolo donc veut dire babi mta si ba maman nde to cause la grande c'est quand même. Et muka sala lo pas bien, il faut féliciter. Babi veut dire neto bendi ba beauté babi gloria nde makambo donc nzamba pambola yo abaksela o ezangi na kombo na Yesu. Ça bomoni ba maman bo sepeli et si tout va bien par la grâce de Dieu ba koya les sous pour na ko baksa sous un please nzamba pambola biso. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own in no go take.